Awa pas d'entrée na Rwakadim, pas de sortie, kobanda Bokasa ti Prince Kasavo. Entrée eza te, sortie eza te, donc toye tosuki ka libanda, biso nyonso toya libanda. Donc moto Bonjour, bonjour. Lelo nde eza somo awa, bakangi mpenza nde Rwakadi, pas d'entrée, pas de sortie, pas d'entrée, pas de sortie. Donc awa zandu tombe, zandu tombe, Rwakading tombe. Tolali. Tolali. Nayo bacharge, toza ya kokufa, tolali. Rwakading tombe. Toloba nini? Mokonzi ya mboka nde alobi. Nani alongola? Toza na choix te. Moto alongola. Toza na nsima na ya sa oyo alingi. Nayo bacharge, Rwakading tombe, babengani biso nyonso kweti kwe. Ozwi Bokasa ti presque Asafu, babengani biso. Ngai oyo bacharge, bakilia nyonso kote baza, nayebi te. Bapalangani. Tomata boye, tokita boye, mayele esuki. Décembre mpe yango tovivre ndeni? Bana. Basala oyo balingi. Rwakading tombe. Balali. Awa zanu mpe fongwami nanu te o, Rwakading tombe. Tala niveau na badegre, tala badegre na baniveau. Lelo mpe eza kaka boye, bakonzi bakoti, balobi tolongola biloko mpo basala mosala. Lelo mpe toza kaka boye. Awa toyebi te, bamama bakoti, nayebi te trouble oyo nini, tocomprendre te loo nini eleka. Ngai oyo bacharge, Rwakading tombe, babengani biso nyonso kweti kwe. Ozwi Bokasa ti presque Asafu, babengani biso. Ngai oyo bacharge, bakilia nyonso kote baza, nayebi te. Bapalangani. Tomata boye, tokita boye, mayele esuki. Décembre mpe yango tovivre ndeni? Bana. Basala oyo balingi. Rwakading tombe. Balali. Awa zanu mpe fongwami nanu te o, Rwakading tombe. Tala niveau na badegre, tala badegre na baniveau.